Natalie eske oyoki makambo oyo David alingi kobala mebana basi nyonso awa alingi atamoko. Ya yatika nayoka kiyango mona mokozi David apona bolingo akokufa pona bolingo David azana kindoki oyo ezabamba te. Madote oyo ezali kitoko. Oyo ezali ndenge nani gakosalela yo. Ting mama Mado ko bomangana ba vitamia tongo boye. Wani kolwa boye te papa esengelo lia poyonde papa ya famille. Zina singio linga ngape na za mwasi na lingio mingi talangai malamu. Te talanga bien. Eske na koki kozala na yo? Yoka bien na lingi koboma yote. Kita libanda. Ngana koki kozala na yote. Kita wana lobi tala libanda kaka sikoyo. Longwa wa. Ngana koki kozala na yote. Kita wana lobi tala libanda kaka sikoyo. Longwa wa. Biloko oyo na pakolio Prince David akolinga yota abali mwasi mosusu. Koko na lingi Prince David atalanga mingi alinganga mingi alala te soki ameli mai amona kakanga. Ngande na kozala mwasi ya David mokili elinga to elingate gande na lobi wish. Wanande koko na ngai Prince David ako balayo zala kalme yomoko okomona. Eske oyebi koko na yo Mado azongi Kinshasa. Te naibi elokote. Mamado asakani nanga mingi. Te mama Mado asakani nanga mingi. Prince David akoki kosalanga boye te esengeli ya balonga esengeli na sala eloko Prince David akoki kosalanga boye te esengeli habalanga okokufa pamba. Nani akoki kolinga yo? Akoko na sengi bosunga bolingo na ngai na Mado soki bosali boyetenga na kotika kindoki pona lingi na ngai Yende mwasi oyo motema na ngai elingi soki esengeli na sala ba sacrifice na kosala yango pona lingi Mado mingi. Linga biso to lingi ete esengeli otika Mado soki toyoki le lisusu pona Prince David ngana lingi yo nako kufa pona bolingo na yo. Okobo manga vito. Tala ya lukundi mate obla mwasi. Pamba tengai na lingi yo. Nuwanzete. Kayuta alta tunai. Rojalanya. Tinikanga. Tika kosa lokolo sai ko motema nanga. Naloba ke pole na lingi yote. Nakolinga yote. Boys. Pamba tena lingi yo. Mado ngai mutombo na lingi yo mingi mama na yebite soki ozali wapi. Mado na ngai nasali yo nini soki oyo ezali pinisione koki nango s'il vous plaît. Yaka Mado mama nazo zelayo na place oyo moko yebisanga na yebite soki na komona yo lelo. Mado
Mokonzi David azomonana te, banda tongo azomonana te. Mwana na ngai David azali wapi bokende ko lukaye kaka sikoyo bokende. Mwana na ngai David azali wapi bokende ko lukaye. Nasea lisanga ya mangu, pepo ya mala mwezi peli biso mibale. Loketo na yo ebetaka motema na ngai, lokola nzembo ya butu ya kimia. Misisa na ngai nyonso ezali koloba kombo na yo, Mado, Mado. Tika ngai. Mado yo okozonga kaka awana lingi makila na yo. Nazo lata nzoto ya moninga ya Mado na kente kozongisa ye. Mado yo okozonga kaka awana lingi makila na yo. Mado okozonga. Elela mbonio tokota na nanda kutosolola te Mado yo onene piboye mabete. Kokende na gymnastique. Mado nene pi mingi yaya. Anitanga nazana biloko ebele ya kosolola nayo na ibite na banda na nini? Awa mutu na ngai ezo ya sala biente. Mado na yoki yo makambo nyonso holobi, menganako yebisa yo boye moninga na ngai yo kanga, ozanano museka nano oyebi mibali te. Mado zonga obala mobali oyo motema nayo elingi tikaboyeko. Yoki mutombo alingi yoyope olingi ye Mado zonga bobalana tika kosala lokola oza mwana. Ebi mosala oyo nga nasalaka nazo sala musala ya kidumba mobali atamoko te oya lingi kobalanga. Mado yo misunga nzoto nayo Troya ya fongolela ata mobali moko nzoto nayo oyoka elengi. Anita ebandeli obandaki bien mena suka obebisi. Mengana yo kiyome Anita tika kindumba hoko kufa. Bali oyo akobalanga ndi akomona nzoto na ngai. Na kozonga lobi menenazo banga mingi zambe sunga ngai. Yo lingi kolinga te, me yokomi kolela ngai pona bolingo. Ba mama ya village bakoma kiko tudelaka. Yende mama Mado, moto ya ba vibra. Bazobika lokola libala ya mboka.